Bilonda lokola ye azwaka ya mwa ya bane yango mm. Akendaki aye ake osala eh, humour, azongi ake lisusu. Bilonda nde azwaki ya mwa ebele. Ah, bilonda nene. Bato baotalanga baekompone bilonda. Eh, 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 bino moko mpe ya na suka okuna benge machantal oyo abenge bilonda parce que finalement aza na mélange ya bafaible faible amemi bafaible. Oyebi na biso miyebi oyo oza te, ah. Okogangaka bela pamba kaka boye, me bato bapesa valeur, me bato barespecte yo. Nga na kame bilonda baorgueil ezalaka nango, ye moko aza incapable bakomizwela visa. Ah. Ya bilonda, ya bilonda. Aza incapable. Incapable. Mais ye nani mpe mabe ya Fally? Fally amati ata na podium. Akomatie ndenge nini? Oyo akendaki mour. Akomatie ndenge nini? Kuna micro ezalaki na son ya kokita, instrument ezalaki likolo. Soko ye mpe azala mwa problème ya mongongo fe bima, a mwa problème ya baprononciation ya banini ebele ebele. Ah, moto oloba français bien bongo, moto alobi qui tu veux l'amour, qui tu veux l'amour. Nabi eh. Eh. Artiste comédien nyonso, artiste nini ese incarne role ya mwana poto lokwa sila. Zala mwasi, tikala mwasi. Oyebi na Facebook video moko ebimi, mutu tamba mbuma esali ye boye bongo, osala bango te poani esi bayeba bagela omela oseka poani fo topesaka conseil te. Bolokoko, bolokoko, natali page wana nga bi oyo baladi okomona ngo nini? Natuni natuni ogonogose monoko oyo te, oyo ebola monoko oyo te, oyo infection monoko oyo te, oyo excès de sel. Nazala mpena na papa Didas, nasala film ya Viva Riva. Biso balakisa biso ndeni barespecte addiction. Ye ayebi diction te. Omoni bilonda wama, bilonda eza nini? Ozoseka mpo ani boye? Omoni mabe. Bilonda eza nini? Sila sikoyo bayaka na travail, me babilonda, babiseka, banani banani, babilela, bango bayaka mpenza ke non, atie nyonso en jeu. Oyo kilele na osala, oyo nabima na nani boye na osala, oyo nazongisa boye na osala. Yango bino baartiste ebele. Yango mpo omoni bato mosusu ya bafilme ya mosusu oyo omona mpenza beka masala alobi te, abwakeli ye jeton mpo nini? Vie ezalaki bien te. Osali, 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 oseki. Tala, moni lelo bato tokosala confusion ya kozala artiste comédien na kozala impressionniste na kozala influenceuse. Parce que ye aza nani ya bilonda? Impressionniste, influenceuse faible. Ah. Différence ya sie na baartiste comédien mosusu eza nini? Tolobela mpenza ya basi na ya mibali mpe nakokotisa nanga. Baka ojouer role ya mwa mobali, kende nango. Différence na bango ezalaka nini? Bango balingaka koapprendre te, mpo na bango bamwa déjà bakoka. Tala bafilme na bango bakomaka, tala baécriture na bango, komonaka eza filme moko Nigeria totalaka na 2000, na 2001, 2001, 2002, baye ozongisela biso siko na lingala. Basali bato plagiat. Moyo otala yango kitoko. Eza te. Ntango otala, otala, okomi kaka na cinquième épisode, okomprendre: ah, omwana azalaka aveugle, akufaka miso ya filme oyo. Yango osali nini? Inspiration moins. Biso biso oleki na bamonde théâtral oyo eya na moto mosusu, so omeki osalisanga baje na koexplike bato na nde omekanga jour mosusu esimba te na biso na mwa mwasi. Oyoki, tosala mosala. Nga atika théâtre te mpo na linga. Soki oki ata na sinaki bayebi so akendaka aboye, makambo eleki ya mabe. Kuna mpe? Te, kuna te. Oyo tokomona libanda ti biso toza bana baparent oyo papa la nga pa biso atala baémission na nga. So na débordaki: allo ma fille, pourquoi tu as fait ça? Papa pardon, alobi na osala bongo te, mais na osala nanga kaka. Bango bazalaka bango mpe na bafani te. Yango moni fo baya kofinga makasi. Ntango afinga makasi, ayebi ke so nake na wana restaurant mo boye, nayebi te soki komema ezala nini, baotielanga eloko ebomi bato ebele, likayabu. Place kisongisongi esalamaka mwa mingi, bavoice ebima, place ya likayabu. Donc moto mosusu mpenza ye atie kiti, afingi, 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 bobeti ye kaka po ata moto ayenga kutu bakabeli nga 5000 $. Kolenga na yango te. Soki oke na bafamille ya bato baokamba bato ba 5000 $, bato bazokemba. Omona mpenza moto mosusu ko asala mpenza lavage, bobima na ndako, nga mona récupéré garantie na nga. Eza mokona ngo. Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne, bienvenue à tous mes abonnés, bienvenue encore une fois de plus na batalaka ngai. Merci na bino, merci na s'abonner, merci na liker, merci na kotia ba commentaire et puis merci na soutenir ngai. Merci vraiment, il y a trop boza ebele partout dans le monde oyo botalaka chaîne ya Bolokoko officiel, boza ebele oyo bosabonaka na chaîne na nga, boza pe ebele oyo e botalaka chaîne na nga mais bosabona te. Napesi bino kaka merci, matondi mingi, parce que bino nde bozali yanga. Sans bino mawa trop, sans bino nayebi te soki banani bakotalanga, parce que nde tovandaka boye, soki bato batikeli yo temps okota na bandako na bango, ça fait du bien. Bofungolanga mpenza porte, nakotaka na bandako na bino. Que le bon Dieu vous bénisse, Nzambe apambola bino ya trop. Merci na Nkolo Nzambe oyo asali ke tokutana bino mokolo ya lelo. En tout cas, merci na yemel, merci encore une fois de plus à Lebombuta Mofunuku ya Europe. Merci à toi, José Makesevi Kitoko depuis Paris, merci. Et merci aussi na Sam Coucou, le nécessaire, et Motema Yame Coucou, pourquoi pas à Hervé Mikaï, l'homme à battre, l'ingénieur. Merci à toi et merci encore une fois de plus, Nao Babengi Bongo, Mama Kati depuis les États-Unis, le président Yoshua, le président de tous les Abakouko, Mama Zozona Ende, Yabiso Moko, Mama Fima Yemba, Mama Yvette Pemba, Mama Elimbizi, hymne national. Son monde qui montre bien lunettes, c'est bien grâce à Maman Elimbizi, hymne national. Merci na yo Zozona biso moko, ma Zozona kati ya Inde, nous t'aimons tellement. Sois béni maman, tolingaka oyo ya trop ya mingi. Et votez massivement le numéro 6, c'est bana tout ya Matete, to voter mpenza le numéro 6, c'est l'honorable Espoir Toko. Numéro 6 wana ezali Espoir ya bana Matete. Tolia bien, tomela bien, moto akolobela biso peuple et ye wana Espoir Toko, le numéro 6. Bana Moamba, toke bongo, tomoni docteur Mole Patient, docteur Mole Patient, balobi wana ya Moamba, le numéro 15, tovote ye. Toye bongo na Funa, Tchatcho Mbala, numéro 817, tovote mpenza na ndenge akosakana te, ekosala bien. Toye awa na Limete, tolobi bana Limete, toza bongo na Junior Loboko, numéro 64. Tovote, tovote, tovote massivement. Les Gaulois, les gladiateurs, venez liker, venez partager cette vidéo, parce que lelo ekozala ne moi Libenda Bika, ça fait du bien. Roméo, si tu es d'accord avec moi, na plateau, je suis avec la tigresse, la femme noire, femme africaine, hein, parce qu'il y a Boyanero. Oh, esale boye. Il a regardé qui moyindo na ye. C'est avec la tigresse que tu solo là. Bonjour tigresse, bonne santé. Ouais, bonjour Bolokoko, santé très bien. Maman, toi qui est bien. Boni mosala? En tout cas, mosala ekende bien. Kigolo ozango eleka ndeni? Igolo eleka bien, maman, nyonso ekende bien. Donc nyonso mpe ezalaka bien. Gauloise abaku mpo abi mpe oza abakuka. Bon, déjà, je vais dire aux gens, moni biso ba Gaulois, tolingaka mingi mingi bato basalaka mambo bien. Tu vois. Donc, être abaku ou pas, nakolobela kaka makambo ya bien. Oyo wana omona na misu na nga, yango wana olobela. Moi, quand je fais mes analyses, nalingaka vraiment naloba makambo oyo naza sûr nango. Pour que lobi na nga bayelanga baimage te. Donc c'est ça. Merci beaucoup la tigresse. Boni basawa papa Hervé bobeti mpierre na Abidjan. Bato baleli. Déjà c'est faux. Retenez déjà, papa Hervé akendaki na biti ya concert moko, okoti concert mosusu. Eza déjà exploit pour dire que concert na biso ezalaki réussi. Yo oyo eza tobeti piaka. Bato bazalaki na bato bayaki na concert na biso ya Côte d'Ivoire. Plein oyo biso tosalaki wana par rapport ya salle wana. Okompara ngo na Nuit Arena. Nuit Arena. Non, c'est Nuit Arena. Butu nde ezalaki kuna. Barideau noir. Nuit Arena. Nyama nyama kombo na ye. Bagolo wa musique, mais quand même moninga atondisi 42 000 places. Bino pesa moke bese boko remplir te. Mais non, déjà c'est faux. Donc moi bato bakolakisa biso procédure ndenge nini bokotala babillet, ndenge na bakokoti na bapage ya babillet, otala comment est-ce que artiste atekaki babillet, ezopesa même basomme nango exact te. C'est pour dire que bato bamultipliaki wana baminda wana ezalaki vraiment yango te. Bolokotala baimage, bato bakendaki concert oyo bazalaki na mposa ke bato na bango bamonake nazalaki na concert. Tala bafoto na bango, tala liboso na bango, tala nsima na bango, plein eza te. Ok. Baplein eza kaka na bafoto oyo bango babimisi, mais oyo ke oyo kingai nakendaki concert, ntango atie foto na ye, okomona ke vide eza. Sikoyo tondima nani? Tondima bato bakangi bafoto? Tondima bafoto na bango oyo batie barideau noir? Mensonge, c'est mensonge. Ah. Ouais. Bon, toyebi te, mais te quand même bofélicité bagaulois parce qu'azali première Congolais et premier artiste congolais abeta kuna na Arena. Déjà avant nous, le Gaulois, on était d'accord avec lui. C'est notre artiste, aza mwana mboka. Voilà. Pas vraiment de blâme avec lui, mais seulement kobeta liboso eza mabe te. Mais kolatisa Congolais soni nde eza mabe, parce que ça, c'est la honte. La honte comment? Mais il était là-bas, akendaki na drapeau ya mboka, mais atomboli drapeau te. Est ce qu'il était obligé atombola drapeau? Kotombola drapeau, quand je parle kotombola drapeau, elakisi kaka te ke kozwa drapeau na biso kotombola. Premièrement, d'abord, ntango akendeki kuna, akendeki koreprésente rumba ya mboka na biso, ndombolo ya mboka na biso, mais il y avait pas du rumba là-bas. Bato tout oyo invitaki, ba UPA wana, parce que presque bato mingi bazalaki na bazalaki ba UPA. Toi, tu penses que là-bas il y a baconfrère na ye baza te? Ah, Yufundu azalaki ku UPA? Presque bato plupart bazalaki wana baza ba UPA. Tokenda na Yifundu. Zela te. Toloba vérité. Voilà. Toloba vérité. Tomonaki aya amataki wana, okomonaki bato ya aya baoyo bayaki barépondre aya. Badadju, banani bango bana babetaka rumba te, baye bato na bango barépondre. Et l'artiste devait aussi se manifester pour que bato mpe bayaki koyoka ye, bayaki mpo na rumba, barépondre. Mais lui, il était incapable. Raison pour laquelle tolobi c'est la honte. Atomboli vraiment drapeau ya mboka te, parce que nous, c'est le rumba. Nous, c'est le rumba. Ebanda na batabulei, bagrand Kallé, loba ye moko le Padre. Mais ntango yo oke quelque part, faut tombola culture ya mboka na yo. Le problème de l'artiste, c'était que abeta, azala mutu ya liboso na bagénération na bango ndenge baza. Kobeta, c'est ça, je dis, c'était ça, c'était ça son problème, mais sans pour autant savoir que kokende kobeta na baplace ya bongo ezalaka babiloko moko boye, baévénement moko boye oyo kotikala na mitu ya bato. Mais il faut tikala dans le bon sens et non dans le mauvais sens, parce que pour Fally Ipupa, etikali dans le mauvais sens. De un, son malonga te, spectacle ya malonga te. Oyo moko d'abord oyebi biso na orchestre na yo ya malonga te, lumière d'abord ya koloba kutu te, molili. Ah. Mais non, oyebisanga bongo. Yo moni ya bunda boy te? Non, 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 okomona yango différence ezali, parce que baminda wana oyo aye wana ezalaki lokola baminda étoile, mais oyo ya baninga ezalaka ozomona mwinda, mais na se nango mutu. Oyo wana tomoni kaka baminda, c'était pas eloko te. Ayanga na oyebisa kota internet, bango moko bafani na ye oyo bazalaka kuna na poto babalukeli ye. Ce n'est pas du tout normal. Faut pas jouer avec les gens. À un moment, faut arrêter de nous faire distraire na bamakambo na bino. Ezatondisi boye. Kotondisa eza nini? Faut bato batonda, bato bazala. Et puis aokebeta su na Belgique, Arena mosusu. Eza problème te na baso. Bino no bobeti te, bino tata Bexi bobeti nanu te. Le problème, c'est quoi? Bota fiche ya Bexi, bolongo bokoka même mpe kwa. Non, attendez, bosepela Ferre Gola, parce que le Padre aza le seul artiste pour le moment oyo azondima kocorriger, kolongola basoni oyo oFally Ipupa oletisa bato. Comment ça? Les États-Unis, tolataka soni. Na Dallas, même endroit. L'artiste était incapable. Na koloba ngo mikolo nyonso. Il était incapable osala même la moitié ya salle wana. Mais avec l'artiste Ferre Gola, to déborda. Bon, Ferre peut-être donné. Non, non, détrompe-toi. Il y a des images. Biso ba image ezalaka. Bango nde ezalaka te. Bino univers ekangaka te. Obi. Bino univers ekangaka te. Okanga ndenge nini? Biso toza bata mensonge te. Omona. Omona que soni wana oyo, est-ce que oyebi que artiste so anilaka concert ya Canada parce que na États-Unis asalaka piaka? Mais yo moko omoni différence de l'artiste Ferre Gola. Bato tellement bakorépondre, bato mutu mpena aboyoke kayu mpo ya ye, bato bakendaka kayu, akendanga kayu te, na obi na obibibibi kwanzanga ake kayu. Mais après mpena moto abi e bafilme ngai kobeta kuna, nga nake kayu, baye barépondre, balati bien, baye. Talaka Dallas, eza place moko soki olivre mpenza concert, yo moko mpenza faut oyebake bato bakoya ou bakoya te. Sikoyo le Padre mpenza asima alongoli basoni na ye wana nyonso. Côte d'Ivoire, toke kuna, toosalaka fierté ya mboka. Ye mpa auti kosala soni na Nuit Arena. Ferre ntango akokenda, kokende olongola soni wana. Soki mpa kokende na Belgique, eza problème te. Artiste si andimi na ye, alati kuuzu wana ya olongola soni. Tokobenge mikolo l'homme de correction, tokoke mpe kaka kocorriger. Mais prochainement, sala mwa befort au moins. Ntango ozolivre lo moko abongo, kozwa temps ya korépéter. Moto mokili me félicité, azongisi musique. Bino bobeta na nsima na ye parce que ye moto azongisi musique na poto. Eza problème te, yango nalobi. Afungoli bino nzela mpe ye fungolela bino kaka nzela. Afungoleli biso nzela, mais na ndenge nini? Afungoleli bino nzela stade. Na ndenge nini? Na makila bato bakufa, baparent wana ti lelo baza récompense te. Ndenge toyokaka, bana wana bakufa, bakenda kaka bongo. Tote kotala dernièrement, basalaki, bakokisaki soki inane boye, ena boye, Ferre abeta, oyoka moto akufa? Etonda te. Etonda te. Biso baimage eza, biso baimage eza. Kolo aza mutu te, tozalaka ebele mpe tozalaka partout. Oh, te, ye balobi bazalaka ebele, abengaki na mikolo te. Ye abi tozalaka. Na New Arena, ndenge nini New Arena bato aya bazalaki, bato ya Daju, bato ya bana wana, bajeni, bato bango tu bayaki na bato na bango. Ye bato na elaka bato ya mafinga, estiti mafinga nde ekenda. Esa bino bobaninga poto. Mpena makambo mpo monaka différence ezali. Babi ya lepote so abaki poto, amema bato nde na poto. Te, Ferre na mbongo te. Mbongo, tala mbongo. Baconcert, bavisa ba 5 ans, Ferre apesi bino te. Bango bazwi bavisa ba 5 ans, nayebi so. Kani toyoki te. Te, wana yo oyoki te. So bazwa bavisa ba 5 ans nde bakenda depuis kala ti omona te. Bakontaka bajour, bakocalcule bavisa na bango. Bango bazwi, bazwi kutu bavisa ya ba 1 an te. Tala yo, moko saute ya 5 ans, bacalcula bajour na bango. So toke lelo na bajour oyo tokosala, ekopermettre biso bajour na biso ekoka. Yo mona te, misusu bakenda, bakenda 2 jours avant concert. Bilonda lokwa ye azwaka ya mwa ya bane yango, akendaki, aye, ake osala humour, azongi, ake lisusu. Bilonda nde azwaki ya mwa ebele. Ah, bilonda nene. Bato baotalanga baecomprendre bilonda. Bino mokomisa ya na suka oyo kuna benge machantal, oyo abenge bilonda, parce que finalement aza mélange ya bafaible. Faible amemi bafaible. Epi na biso miyebi oyo oza te, okogangaka bela pamba kaka boye, me bato bapesa valeur, ma bato barespecte yo. Nga na kame bilonda, baorgueil ezalaka nango. Ye moko aza incapable bakomizwela visa. Ya bilonda. Ya bilonda. Aza incapable. Incapable. Mais ye nani mpasali mabe ya Fally? Fally amatie ata na podium ti. Akomatie ndenge nini? Oyo akendaki mour. Akomatie ndenge nini? Kuna micro ezalaki na son ya kokita, instrument ezalaki likolo. Soko ye mpe azala mwa problème ya mongongo, fe bima a mwa problème ya baprononciation ya banini ebele ebele. Moto oloba français bien bongo, moto alobi qui tu veux l'amour, qui tu veux l'amour. Nabi artiste comédien nyonso, artiste nini se incarne rôle ya mwana poto lokwa Sila? Te, ye mpe sasala yango. Te. Elo te. Ye mpe sasala yango. Omoni artiste comédien, nga mpe nasala théâtre. Nayebi bien. Namona Kaleb. Yes, na nazala mpena na papa Didas, nasala film ya Viva Riva. Biso balakisa biso ndeni barespecte addiction. Ye ayebi diction te. Omoni bilonda wama, bilonda eza nini? Ozoseka mpo ani boye? Omoni mabe. Te, tokeya te, okezie. Bilonda eza nini? Toseka kasi beta. Te, nobalaki koseka. Wama eza nini? Omoni bato lelo toosala, fike toza baignorant, makambo nyonso kaka na bablague. Oyebi bilonda, soki mpenza nkombo mpe etangamaki, ayebanaka seulement parce qu'elle était parmi bato bazalaka bien mpe na Sila. Voilà. Parce que Sila azalaki mutu moko oyo film tout bazalaki na besoin ya elongi ya Sila ezala wana. Et alors basila bazalaki bajaka bato oyo ayebaki teke ya un jour bango balukele te. Botielanga mpe kingani o, botielanga mpe nani o. Te, babi mutando otya Sila, Sila te, ye ezalaka so baproducteur bamoni ye, mona ye te, botielanga Sila. Te, basila sikoyo bayaka na travail, mais babilonda, babiseka, banani banani, babilela, bango bayaka mpenza ke non, batie nyonso en jeu. Okilele na osala oyo, nabima na nani boye na osala oyo, nazongisa boye na osala. Yango bima na baartiste ebele. Yango mpo omoni bato mosusu ya bafilme ya mosusu oyo omona mpenza beka masala, alobi te, abwakeli ye jeton. Mpo nini? Vie ezalaki bien te. Osali, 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 omoi bino bolinga bino vérité te. Akimaka mpe miso mpo namonaka na oloba vérité boye, bomoni yango problème. Loba, tokei, voilà. Tala, moni lelo bato tokosala confusion ya kozala artiste comédien na kozala impressionniste na kozala influenceuse. Parce que ye aza nani ya bilonda? Impressionniste, influenceuse faible. Mona tanga nde naza. Lelo oyo nake mamba le padre, nake na mboka moko ya libanda, naolobela le padre. Mozo bapesaka ata micro, nakape mpe ya oyemba nzembo Ferre. Voilà. Donc défendre Ferre musicalement, donc nakozwa mpena micro, nayembi. Ni badéfendre ya Fally te. Bilolo nani? Ah, ya Fally memi po ta défendre ye te. Mwasi alifa fana ya beka sikoyo oyebisaka ngo. Et puis nde namoneli eloko yango, omona viso otamboli bien te, basa mabala baevitaka bato bongo. Oseki nini? Tosekaka si Tu sais que les hommes chez toi ezala nini? Tu es tellement clair, oloba mpenza eloko na elo na makambo nango. Olinga oza hypocrite te, en fait obanga ye parce que yakanisa bato, mais ye obanga te. Bilo nakakanisa bato. Afunda bato, azala mibala bamagistrat basinai. Kasi nga mpe mpasi yango nde magistrat yango oyo anga mpa kobima kebo okanisaka boye koko na nga moko baza bino aza mbunza ti oyo bakope bafamille na biso bazala wana, mais na ye apona ese nga nazofinga. Te, ozofinga te. Ese nazofinga, mais nazochoquer nde kaka po ntango ozala mabe te, fo tochoquer, totika confusion ko. Donc fili alekaki tokona bango. Nalobi boye, wama eza nini? Nakoloba yango heure nyonso, différence ya sia na baartiste comédien mosusu eza nini? Tolobela mpena ya basi na ya mibali mpe nakokotisa nanga. Osila mpaka ojouer rôle ya mwa mobali, okende nango. Différence na bango ezalaka nini? Bango balingaka koapprendre te, mpona bango bamwa déjà bakoka. Tala bafilm na bango bakomaka, tala baécriture na bango, komonaka eza film moko Nigeria totalaka na 2000, 2001, 2002, baye ozongisela biso siko na lingala. Basali bato plagiat. Moyo otala yango kitoko. Eza te. Ntango otala, otala, okomi kaka na cinquième épisode, okomprendre: ah, omwana azalaka aveugle, akufaka miso ya film oyo. Yango osali nini? Inspiration moins, bafaible. Wana alobaka Sila aza lokola frappeur v. Avec le temps, age epusana, mayele ezobakisama, inspiration. Donc mokolo esalaka oyo aza lelo, donc mokolo eza important na vie. Mokolo bongo baza ba mike. Te, ye aza 40 ans ti yo na émission nete. Te, atikako bilonda. Oyo souvenir naoke congé na bakomi na babenga yango nini, barumbu bakota babo marché okiti boye. Bango na bilonda bazala nzebo ba quelque part wana oyo azalaka boye. Ya mwa moke. Te, tika, tika koto. Si ani 50 ans. Ah, na préféré 50 asila akosala baexploit, parce que omoni moto ami oyo ye moko oyo mpena abotama kozala artiste, akokufa artiste. Raison pour laquelle omoni bango ebele bayaka mpona pasi, bake bapoto, batika na bango. Batika na bango. Wana. Baza ebele. Soki babina ntanga bakombo oyo na choqué, totanga bakombo, baza baartiste ya mboka, bango bafingaka bato na internet. Mikolo naomona mosusu baotouchaka pape Hervé, zwelaka moto lokwa oyo nai la duchesse. Soki aye asali mwa humour, akei na ye. Eloko nini asalaka na poto? Toseka na poto eza te. Zela, toseka na poto ezalaka te. Bahumoriste oyo ya poto babangaka bango, nawumeli mpe na bapoto yango. Eloko nini ozanga bango? Tonalité, bakokoka koapprendre français te. Bawa basi wana oyo baza kuna na bino nde oza boye, balingi oyebi déjà oza gauloise ya baku. Sikoyo ntango oke bota biso kata dino. Te, simba te. Asaka aza complexe affaire nga aloba yango. Mobali moko boyenga bavita nga na kanda mikolo, mobali moko yenga baolo yenge ebele ebele soka. Arrête, tikaka kimena yo. Soki Ferre te nde omonanga so azali na kaka ndako na bino. C'est le problème. Voilà. Yo nga omona. Jamais. Il fallait oya tokuta na aéroport ya Njili. Nga na ke jour oyo nga supermarché nga okota, nga nga nakota. Sikoyo omoni nga na internet ao papa ne veut pas, papa ne veut pas te. Okomona mpena ke nayaki na besoin nazwa kwanga, nazwi kwanga, nasala nini sikoyo? Bato mpena basendona moto lokola basila alobi te ngai naye kosala cop, nasekisaka nanga bato, nalongolaka nanga bato bastress banini. Ale moto abongo oyo ozwi kiti ovandi, basala biso, bakomela biso kaka film moko ata à partir ya gouvernement kuna, jeu concours na film wana kaka. Ya banani? Film pene ya bango nyonso basangisi bango, mais balobi kaka ke na film wana fozala, faut baboma baparent na yo, ozomona lela, mais après avoir kolela, faut koma guerrière moko ya makasi, oboma sikoyo bato baboma baparent na yo. Après wana sikoyo fosenga pardon. Bilonda osala. Omona sikoyo. Bilonda osala. Te, bilonda bo kolela ezalaka difficile. Te, Bellevue. Azwaka agitation, akolela na ye, mais sikoyo ntango bafo koma guerrière. Akoma. Bellevue eza na bakote na ye ya kolela wana, akosala yango bien. Moni ya mwana pasi banyoka na libala, akosala yango bien, mais eza biloko mosusu akosala te. Nalobi mabe te. Donc oloba no clair, voilà. Mutu moko aza bapotentiel moko boye, mutu moko aza na limite te, oyo bokotiele point te, c'est Sila. Mais bino boyaka, botie mpena bakiti, bovandi. Ntango Sila osala théâtre, Sila laka osala théâtre, bilolo azolela kuna na veni Kingabo, alelaka mosusu balambi te, aosakana nano, aoki bambangu, mbula ebeta na baveni movenda bani. Biso toyeba le passé. Te, aza mwa bandai ne grandi. Bilolo te, bilonda te, nakesi kuna bilolo. Nzambe, ngomeyoka te, émission, pardon, nalembi. Mama, okoya kokanisa ngai, toboyi. Bilolo te, bilolo mai mata oyebola koko théâtre oko te, ebele fo bapekisa bango. Comment ça fait yo pene oyebi, yo moko pene oyebi ke nga na pede, mais obali nga na lesbienne, mais abali yango? Omoni fike baza bafaible, bacomprendre ke biso mpo bato batala biso, fo tolobelaka motu oyo ana ora. Tofingaka Sila. Fo tofingaka Sila, tobengaka ya moko elongi mabe, tobengaka ya moko mokolo. Sikoyo yo naki mwana moke na yo, so osali nini? Botalanga bana osila bimisi bajeune fille moko kitoko. Babombo. Babombo mosusu akoma mpena bani nani, le président. Le diamant du président Michou Mbembele. Sikoyo, sikoyo bino na mpe na kibana mike na bino, sikoyo totie neti bango, totie bango neti ba 10 ans, bino ba 15 ans. Sikoyo naki 10 ans na bango, bakosala makambo ya minene, bakoréaliser makambo ya bien. Bino boza kaka wana, bosali mpe eloko te. Donc topréféré na biso moto bokobenga mama mobimba aza na 50 ans, mais aza na facilité kosala tourne ye moko sans moto atia ye poids. Ah, pota mama Olive, tika. Pota mama Olive. États-Unis ya mama Olive. Nyonso ya mama Olive. Belgique ya mama. Nyonso ya mama Olive, ndemo mpe ya bilonda ya ya memi. Bato bayambaki mpe. Te, wana bafani na ye. Mama Olive moto atindi. Te, wana bafani ya Sila, ya na bafani partout na monde. Et puis aza, omoni, Sila mpe aza bien te mo, aza bagenre ya bato oyo akoloba eloko te, mais ayeli bino réponse. Akendaka poto te, asalaka boye te, akenda banyango. Sikoyo tourne, sikoyo erreur babakuka eza nini? Erreur ezalaka nini? Bopesa bato mosusu chance oyo bakomérite te. Tikoloba boye te, yano. Ntango motu ye mpenza afingi Sila, aza akoma même pas na genou ya Sila. Bino boye botie kiti, boseni. Répondre très bien. Ntango deja répondre ye lelo, lobi biso opesi courage, asala nini? Afinga. Parce que même bato bango bakosoutenir ye mo, peut-être avandaka na chambre, ayebi ke Sila alekinga. Okocomprendre. Et puis fo boyeba eloko mosusu, kokataka asila akata mwa babiloko mosusu mpenza, bachaîne mosusu akolekaka te. Eza bapunition morale oyo apesa bato, bakotikaka ye kimia te. Yo ozwa makambo wapi? Oza mambo ba wapi? Ngomoninga papa ya biso abotanga na age ya 10 ans. Nga aza baanalyse mosusu nasali, même sila oloba nga nabeteli mwana oyo likambo. Te, mpo likambo olingi wana raison, bato mosusu totya bango ka, tokotya bango. Tokotya bango ka te. Bopese te. Mosusu lelo mpe bocomprendre eloko moko. Omoni aza nsima bongo, afilme biso e mo mpako mo ayoka mposa vaa na kiti oyo. Très bien. Yango mo lelo na bato bazala na nsima kingani derrière la caméra, aye mpenza atie mpe kiti, akoma oloba. Bosoma mpe bapantalon, bosala mpe bapantalon. En tout cas eza bien te. Comment kodéfendre moto oyebi ke aza d'abord na baerreur ebele? Avant bo bando ya kofinga bato mosusu, boaide d'abord na baerreur oyo aza nango ebele, boaide ye, po mokolo bakokende poto, akokoma ne femme de ménage, akotika théâtre. Sikoyo bino bokosala nini? Eloko moto loko asila ataki poto, akosala kaka théâtre, akosala kaka théâtre. Voilà, parce que abotami nango, akoli na. Po eza eloko moko boye ya makila, ya makila. Nga na oyebi so vérité. Voilà. Tomona yango, basuza basala, nazoloba mabe te. Suza nalingaki mingi, naza te pa moyombe gauche. Mais azala bagenre ya film soki otala ye, oyoka mawa moko boye, omona barole moko baza koincarner, otala obi: "Ah, théâtre oyo ayaka yango mpo eza eloko na ye, eza pension na ye to mwa badifficulté moko boye to mwa nini." Mais ntango akende ye mpena poto, amonike akwa bona continue. Bokeba, mibali babomelaka bino bacarrière. Nga soki olingi no nga tiki obimanga na poto, yeba nga aza moto afere na ndolobela kaka. Soki mpe omoni mpe obona obongo tiki na kolinga nga bafere, okobetaka motu te, otyaka mai, osisanga apeti na ndeni neti olingi mwasi lokola boloko mosu bokoya boye nde nalambi fufu te, oyo okute na telefone: "Fere, fere." Oza koboni. Sila, sila, tomesana bongo, ocomprendre. Botikaka mpenza sila vandaka baplace oyo azalaka, botika kolongola ye bino babaku. Wana conseil, en tout cas tozwi yango, olobi eza conseil moko ya bien vraiment. Tozwi yango, abaku koma yango esa bien. Aye kaka uniquement mpo atungolaka msu Miss Lolo. Ayebike Miss Lolo, ntango akoya na ye mpenza, abwaki tolo ne ya tente ya tene ye wana, akofinga. Siko ntango Miss Lolo afingi ye, lobi ye osala Miss Lolo droit de réponse, vu que Miss Lolo déjà bato bayebi ye déjà, yebi aseni, ayebani. Erreur eza ya bino moko. Donc motu mosusu mpenza ye atie kiti, afingi, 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 bobeti ye kaka po ata moto ayenga kutu bakabelinga 5000 $. Kolenga na yango te. Soki oke na bafamille ya bato baokamba bato ba 5000 $, bato bazokemba. Omona mpena motu mosusu ko asala mpenza lavage, bobima na ndako, nga mona récupérer garantie na nga, eza mokona neti yo mpena boye mpena ofele ofelela. Donc mama aza ti ya papa déjà ekei. Sikoyo bolokoko star alobi mpenza mokolo mosusu pala yo moko ozwaki yo moko osala batinda, olobi te bobima. Nous, on a des choses oyo so tobi toloba lelo. Eza dégâts. Kokangisa nga ezala moyeka nde naosala, kotisa kaka bakeluka place na vanda. Babebelaka problème nanga eza mpo yeba place na vanda. Eza pasi. Yeba place vanda ya commune nyonso. Donc nga mpena mpo yeba eza pasi. Problème yango wana, botikela bino bakabeli nga 5000 $ te, kolanda yango te. Kotala moto bakabeli 5000 $, lobi okomona ye kaka na bachemise ya bamaison oyo efongama na bamagasin Victoire nini, batiaka na bapoint nyonso na bato bazala ebele, batekaka meme so ba 4000 ya ba 6000 francs. Yango kaka olata mwa mbamba na alata polo mpenza, tobudi voi bakolo mpenza Gucci original ezalaka te. Mais yaka ofingela bino, osila bino mpe bozwi kiti boseni. Sikoyo 5000 bapesaki, asali nango nini? Yo oza kokengela bato bakingani, apesi nga 5, mais yaya na ye moko kuta oti olongwa ndaka manzanza kala mingi te, azwi nde ya brique mpe ya mokie, batali mpenza boye e photocopie. Mais mosu azokemba petit fois mpe mosu atambolaka tambola. Sikoyo bato wana baza bongo, donc baa bato kolanda. Na restaurant monene boye, aliesa bato tofele. Wana nani? Kasi ye ti. Ye yo nani? Tokosolola te, bolokoko, bato otala biso. Tosote tobobisa. Te, nga sikoyo problème nanga eza bato tu basalaka mambo bien te, nga nalingaka bango te. Yo oyebi nga nde na viva. Yo naka vrai mpenza. Nga nde nazala so nanga nango te, nayebi so nanga nango te. Excuse. Babiso biso oleki na bamonde théâtral oyo eya na moto mosusu, so omeki osalisanga baje na koexpliquer bato na nde omekanga jour mosusu esimba te na biso na mwa mwasi. Oyoki, tosala mosala. Nga atika théâtre te mpo na ndinga. Soki oki ata na sinaka so akendaka aboye, makambo eleki ya mabe. Kuna mpe. Te, kuna te, oyo tokomona libanda ti biso toza bana baparent oyo papa la nga pa biso atala baémission na nga. So na débordaki: "Allo ma fille, pourquoi tu as fait ça?" "Papa, pardon, alobi na osala bongo te, mais na osala nanga kaka ti omona mwa atiki kaka." Sikoyo na olinga nakomi komona. Ayebi so nini yo? "Papa, alobi na osala te, mais nasala lisusu." Mwasi. Ngai so bapene te, nga na kama, nga na chéri te. Abizo babor wana. Yo oyebi biso totie panique ple mwa place moko tova biso oza bagolo. Tolia bino ngula, eza kitoko, totia makele. Mbongo na biso moko. Mbongo na biso moko, mbongo na biso moko ya bongo. Bango bazalaka bango mpe na bafani te. Yango moni fo baya kofinga makasi. Ntango afinga makasi, ayebi ke so nake na wana restaurant mo boye, nayebi te soki omema ezala nini, baotielanga eloko ebomi bato ebele, likayabu. Place kisongisongi esalamaka mwa mingi, bavoice ebima, place ya likayabu. Et puis tala bambongo yango bakabela bino, kosala nango nini ya bien te. C'est bien na moto akolakisa nde mosala, apesi yo mbongo par rapport ya mosala oyo osali. Ke oyo azokabela mbongo kaka de la pamba. Tala bato mingi bakendaka place bafaible bazalaka. Yebisanga, banda babandi kosala théâtre, eloko nini bino omoni déjà changement na bavie artistique na bango? Eloko te. Bakoapprendre eloko te. Baza depuis aya, azalaka kaka bongo. Bana mike kutu bazowuta na bandako, bazoya, baosala baexploit, bamukanya baya, basali baexploit. Jeu d'artiste bawana yango te, jeu d'acteur eza te, expression faciale moins, nyonso mabe. Balobi te nga asala théâtre. Et puis ebele baza na baza baidole ya Sila, basalaka théâtre, balinga basala makambo osila banda kosala na banzonzini ya kala, mais ezosimba mpe kaka te. Très bien dit. Omona motu mosusu ameki, ameki, ezongi besili te. Nakanga suki ya baarabe, esimbi te. Nakata kovo, esimbi te. Natia plante, esimbi te. Aoforce kaka. Est ce que bato ya bongo, bino bakuki boya botie kiti, bofingi ye, bokontinue kaka kofula bango lokola bino bolingaka bofula na bango, bango bofula bango? En tout cas, conseil ekoti nga moko mpenza. Même baku boloko koyoki ye, conseil ekoti mpenza, eza capté, surtout nga te kotakine nga te. Pardon, merci beaucoup. Zala mwasi, tikala mwasi, eza conseil yaya. Zala mwasi, tikala mwasi. Oyebi, na Facebook video moko ebimi, mutu tamba mbuma esali ye boye bongo, osala bango te poani esi bayeba bagela omela oseka poani. Fo topesaka conseil te. Bolokoko, bolokoko, natali page wana nga bi oyo baladi okomona yango nini? Natuni ogonogose monoko oyo te, oyo ebola monoko oyo te, oyo infection monoko oyo te, oyo excès de sel. Ah! Yekela badialia mpo bato bongo tokate biso ngai. Yaya, excès nini? Excès du sel. Yaya, oyo mbwaka moto alembula na bato bakoma olembola. Wa kutu namonaka ezalaki mwa mobali, oyo ya mwa mwasi eza ndenge. Dégâts. Faux vie. Merci beaucoup. Okosekaseka na mabe. Non, ebiskozi so mutu mamo Nzambe, tika nasekaka kaka. Romeo, tika tosekaka. Romeo na mabe ekuta bina na oloba eza baconseil. Boni bino, biso bakongo tolingaka conseil. Kocorriger Nzambe, péché liboso d'abord yango wana. Kocorriger Nzambe ezaka lokola mwasi moko boye so obali, me mobali bamonaki te eloko te, alliance olata te, me na monoko kaka nabali. Sikoyo alliance olata te poani mobali yango baya na gu na yo te, baforce mobali yango kutu aza mobali ya bato. Napréféreki célibataire na nga, toluka ya biso ya bato pasi. Merci beaucoup, Tigresse. Tokomi na suka, mafuni ya dendo. Toyolia dendo. Lacoste alelaki mpe mingi ofere abwaki ete mafuni ya dendo, atekaka dendo, alia ya dendo. O fere abwakaka te, fere aza mabe ti azosikasika mpo kaka fere aotanga nkombo nete lokwa ye aza le roi du dendo. Fere abi funi ma dendo, okolia dendo. Tokolia dendo. Okolia dendo. Na biso bana lelo mikolo basepeli, babwaki vie. Vraiment. Bafuni ma dendo eza vie. Bana yolo basepeli. Ye kasi ye alobaka alata yolo ya ye. Bana yolo babi babwaki vie. Papa ya vie, papa evakende akenya alegolwa. Vraiment. Bravo l'artiste. Babi mélange wana ya papa Herve, botiela biso bombela mambila basala mwa dio wana. Ekosala bato retrouver papa Tabulei na scène pour faire obeta bilo ya Tabulei. Obeta yango déjà ti kaka beta yango déjà, oyebi nga na telefone. Te, so batie soki mama Mbilia be pene mona die, bakobimisa Tabulei na kati, bato bagali. Alamusi bango nyonso nde baza na moko ekomi mwa par hasard, babeta nzembo, baconcert affaire eko ezongi kobeta na baterrasse, elakisi ke bazongi lisusu, bazongi lisusu. Wana eza badevoir à domicile papa avant kopesa bato. Voilà. Ntango mpenza otelemi succès, otelemi na podium boye, okoyemba mpe bato oyo okuta, ezalaka bien. Mais sikoyo problème eza, Ferre, il faut yeba mpe eloko moko: yo na bango boza ndenge moko te. Yo, Nzambe apesa yo grâce wana, eza ya kobotama. Bango bakoforce. Raison pour laquelle omona eza mosusu, faut autotune. Kabamba kuna azalaka e moko, il faut ayembi, ayembi, apemi, akineli bana bato. Omona azwi mwana mwasi, banda bandeka koyembisa, yembisa, yembisa, yembisa ye, ye akie nde kopema. Ezalaka kopema po mongongo esala nini, ezonga. Sikoyo papa Hervé kuta azala ata na ntango kopema te. O nga Tabu Ley, o nga Pepe Kale, o nga Grand Kale, o nga nani, bopema na kimia. Le padre aza wana kosala mosala. Merci beaucoup, la tigresse, la femme noire, la femme africaine. Voilà. Et surtout pour nous. Bakisaka ngolo moseka, ezalaka bien. Mbisi ya moto moko. Ngolo moseka. Yo mboto te, me ngolo moseka. Nga basolanga kekele, basolanga kekele te. Kekele nini? Mwa mwaso. Tuta bajaka bato okanisi no mpe nga bakanisi nga na kiti eta oyo ya kokuti nga te. Oh. Moi, je suis mama kene na. Laissez-moi l'adresse, je vais venir parler avec mes parents. Je parle avec papa et maman. Tu ne mérites pas d'être ici. Quand on soit on na magistrat na français, na expliqué na français. Ah, il parle pas français. Depuis le moment où c'est mabe. Il parle français te. Ah, depuis le moment. Ah, te moto comment ça mabe. Il parle pas français. Ah, j'ai mon homme. Ba français makasi obetela bino bino koka. Pardon, tokomi na biso na suka na bona. Moto abi ba 90. Biloko basuka nde ekangisaka bato. Je vous aime beaucoup. Abonnez-vous encore une fois de plus, Koko Officiel na so vérité. Abonnez-vous encore une fois, bosabonner so bokende mpe kosabonner na NLT TV. Eza chaîne nanga oyo kutu bomona humour ya deux personnes. Sikoyo mona vanda pa na kiti na banzi, oloba nga moko face la caméra, eye etuti bordure, eke ezongi. Nzambe, nasukoli maboko, nabwaki, pesa mbote, tosambela, toclôture émission. Napesi mbote na Bagaulois, bagladiateur, baamoureux de la bonne musique. Napesi mbote na bato tout oyo basalaka mosala na bango bien. Napesi mbote na bato baboya kocorriger Nzambe. Napesi mbote na bafani nango bazala na libanda tika osika po. Napesi mbote na bafani nanga tout oyo bazala libanda mboka. So bayambi nga, boyebanga déjà, nabwakaka bwakaka trop te. Napesi mpe mbote na bato nyonso balingaka Sila, eza bakuka. Napesi bino bambote ebele. Mais yo, ye aza na bakuki te, fa aza clair. Je suis pas bakuki, mais nalingaka nde mambo ya bien. Mambo ya bien. Aza nanga gauloise. Merci beaucoup, la tigresse, na ndenge ondimaki invitation ya biso. Je crois que émission, bandeko na bandako, bosepeli, ebetisi bino mabaku. Tafingi motu te, mais il est, elle a dit peut-être vérité et vérité oyo blessé bino te. Tosabonner massivement, topartager vidéo, toliker. Merci à Romeo dans la caméra, merci à Lili Tete, tozozwa bientôt. Merci na bato tout oyo bolingaka biso. Abonnez-vous, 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 parce que balobi awa lelo nde lelo, mamba bien eza na Bolokor Officiel. Nalingi bino mingi. Tokutani à la prochaine, bye bye.